Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bote bande ko balandi pe matondo na fidélité bozali ko koba ko talisa na Kin Live bansangwa mukuse yangoyo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo a solo li mercredi on a diaspora congolaise bika kanamboka France wapi alobeli visite officielle na na Paris pe mayakani ko sala na mandat na ya mibale pour na bolamu ya peuple congolais bofungwami ya dossier judiciaire contre cardinal Lambongo likambo ya ko semisa ezalite pour archevêque ya Kinshasa atikala ko boya ko yanola te na invitation ya justice kasi soki ebongwani tracasserie ekosenga pe réaction ya lolenge mosusu maloba ya monseigneur Donatien Echole le secrétaire général ya Senko le 1er mai mokolo ya mosala mbula mata de Kolo Congo démocratique na nzela ya ministère ya emploi pe travail etalisi détermination na ya kobongisa ba condition ya mosala na mboka na ngambu ya basali basengi na mbula matadi ya kotosa bilaka pe ba engagement azwaka liboso ya basali na ngambu ya Nord Kivu basali babengi mbula matadi ya ko multiplier ba effort pour kosukisa bitumba ezali ko bebisa secteur ya mosala na eteni wana ekolo Congo démocratique simako contrôler ville ya Kinshasa ekolo RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo ndete lobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozalaka na esengo kopesa bino bansango na lokota lingala na nzela Kin Live ba papa mama mbote bipai biso bozuli baku ya kolanda biso mokolo na lelo édition ekofungwama na bansango oyo ndenge alakaki mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asololi na diaspora congolaise bikaka na mboka France wapi alobeli visite officielle na ye na Paris pe mayakani kosala na mandat na ya mibale mpona bolamu ya peuple congolais. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala na Paris wapi Emmanuel Macron mokonzi ya mboka France abengi masanga ya batomboki nyonso ya kotika mabele ekolo Congo démocratique pe na Rwanda ya kosukisa kopesa maboko na ba M23 ezalaki na conférence o bakambaki elongo na homologue na ye ya Congo Félix Tshisekedi Tshilombo. Sima Masolo en tête à tête na palais de l'Élysée, bakonzi ya bikolo France Emmanuel Macron, PRDC Félix Tshisekedi, bazalaki liboso ya bapanzi sango mardi 30 avril. Wana ye kozwa maloba moto ya yambo, Emmanuel Macron atalisi volonté ya mboka France ya kopesa maboko na développement économique ekolo Congo démocratique. Na likambo ya bitumba ya Est oyo umeli makasi, mokonzi ya mboka France asengi kolongwa ya masanga nyonso batomboki na mabele ekolo Congo démocratique pe na Rwanda ya kotika kopesa maboko na ba M23. La France condamne fermement l'action de tous les groupes armés et particulièrement l'offensive du M23 qui doit cesser les combats et se retirer de l'ensemble des territoires qu'il occupe. Tous les groupes armés, je dis bien tous, doivent être désarmés progressivement, démobilisés. Et c'est un recours plein et entier à votre souveraineté qui doit s'en suivre. Le Rwanda, je l'ai redit au président Kagame dans un échange récent, doit cesser son soutien au M23 et retirer ses forces du territoire congolais. Emmanuel Macron a kobi ete nanzela ya dialogue nde kimia ekozonga talanti na France ezali kopesa maboko na processus ya Luanda o ekambami na président Joao Lourenço. Nangambu na ye mokonzi ekolo Congo démocratique asepeli na engagement ya France pene ya peuple congolais o enyokwami mingi na bitumba. Mais ce qui a le plus retenu mon attention, c'est l'engagement encore plus grand de la France aux côtés du peuple congolais, surtout dans ce que nous subissons comme guerre injuste qui nous est imposée par le Rwanda, qui soutient le M23. Et je pense qu'avec les discussions qu'on a eues aujourd'hui, une lueur d'espoir pointe à l'horizon. Koyanolaka na mutuna ya koyeba soki ekolo Congo démocratique ekoki ko exploiter nkita elongo na Rwanda ndenge Nicolas Sarkozy alobaki Félix Tshisekedi enoli boye. Et nous avons expérimenté ce dont avait parlé le président Sarkozy. Nous avons été poignardés dans le dos par le Rwanda. Cela me rend donc plus réfractaire à l'idée de pouvoir
rééditer cette expérience. En tout cas, du moins, tant que sera à la tête de ce pays le président Kagame. Peut-être que les choses évolueront, qui sait. Malheureusement, le rêve du président Sarkozy n'est pas réalisable en République démocratique du Congo. Boiba était projet de développement ebele Kozami Koloto na visite officielle ya Yambo ya Félix Tshisekedi na mboka France kati na mbolamata de Kolo Congo démocratique pe investisseur français ndakisa projet ya Metrokine pour na botongami ya train urbain à Kinshasa. Tolobi Tiboko Yoka. Bofungwami ya dossier judiciaire contre Cardinal Ambongo likambo ya kosemisa ezalite pambate archevêque ya Kinshasa atikala koboya koyanola te na invitation ya justice kasi soki ebongwani tracasserie ekosengela pe réaction ya lolenge mosusu elobi monseigneur Donatien Cholet secrétaire général ya Senko. Senko ebengi ba catholique pe société civile école Congo démocratique na kimia na likambo ya bofungwami ya dossier judiciaire contre cardinal Fridolin Ambongo Besungu. Na communiqué na yé le 30 avril, Senko etalisi ete dossier zeli kolandelama na responsabilité nyonso na bakonzi na botosi ya mibeko ya mboka pe boyoka di kati na école Congo démocratique pe Saint-Siège o esengi collaboration ya bosolo kati na église catholique pe l'état congolais pour na bolamu ya peuple koyanolaka na mutuna mopanzi sango mercredi oyo secrétaire général ya Senko Donatien Cholet atalisi ete archevêque ya Kinshasa atikala te koboya koyanola na invitation à justice. Les termes sont clairs, il s'agirait d'une information judiciaire. Donc, une information judiciaire, on n'est pas encore vraiment dans un dossier judiciaire. Donc, il n'y a rien à dramatiser. C'est ça d'ailleurs le sens de communiquer la Senko, parce qu'on a enregistré beaucoup d'agitation, beaucoup de réactions qui pouvaient aller dans tous les sens. Non, c'est une fausseté. La fameuse lettre d'invitation est arrivée pendant que le cardinal était à Nairobi pour une mission en tant que président de GM. Il est rentré le vendredi 26, donc le week-end s'en est suivi et entre-temps on a lu la fameuse lettre. On se demande quelle est la motivation de ceux qui ont voulu la médiatiser. Donc on peut vraiment pas parler du refus. N'importe quelle autorité, même au niveau mondial, ils peuvent être écoutés pour besoin d'informations. Donc il est prêt à répondre à l'invitation du parquet. Pour le moment, l'invitation est tombée caduque. Je ne sais pas comment va se comporter le procureur. Comment vous appréciez la suite de l'événement? À mon avis, ça va s'arrêter là. Je ne vois pas de raison pour lesquelles le cardinal serait poursuivi. Donc, c'est tout à fait normal que si on a besoin des informations de sa part. De toutes les façons, l'Église ne s'est jamais interférée en justice. Mais si ça se transforme en tracasserie, alors ça c'est une autre dimension qui appellerait une autre réaction. Mais la justice, si elle est juste, personne n'en disconvient. Boeba était le 27 avril leleki procureur général ya cour ya cassation apesaki mitindo na procureur ya parquet ya Matete ya kofungola dossier judiciaire contre cardinal Ambongo wazali kofunda pour na propagation ya ba faux bruit pe incitation ya population na révolte contre ba institution établie. Tolobi Tiboko Yoka. Nalobaki yango na ebandeli le 1er mai mokolo ya mosala mbulamata de Kolo Congo démocratique est ici détermination na ye ya kobongisa ba condition ya mosala na mboka kasi na ngambu ya basali babengi mbulamata di ya kotosa pe kokokisa bilaka na ba engagement azwaka liboso ya basali. Lokola bikolo nyonso na mokili ekolo Congo démocratique ekundoli le 1er mai mokolo ya mosala na Kinshasa milulu elengelami na palais du peuple wapi mbulamata de sengisaki basali ya ba différentes catégories wana ye kozwa maloba ministre ya emploi travail pe prévoyance sociale Clotilde Ndusi atalisi détermination ya mbulamata di ya kopesa basali musala malamu pamba te musala ezali motuya pona kotombola mboka pe kofulukisa économie. Claudine Ndusi alobeli ba réalisation ya ndenge na ndenge mbulamata de ebina kosala atako akokisi nyonso te na libaku oyo ministre ya mambi matali misala atelemeli bitumba o etungisi ngonga molai etenya esekolo Congo démocratique pamba te ezali kokanganzela na basali ya kokokisa ba responsabilité na bango likambo o ezali kozangisa ekolo Congo démocratique ressources humaines ya motuya Talantina. Le 1er mai 2024 ezali kokundola na ekolo Congo démocratique na thème kimia bokengi eloko ya motuya pona kotombola musala.
Les impacts multiples et dévastateurs de cette guerre sur les vies et les moyens de subsistance et les économies sont ressentis de manière disproportionnée par les groupes de population les plus vulnérables, notamment les enfants, les jeunes, les femmes, les personnes déplacées, qui sont entraînées dans des spirales descendantes de pauvreté et de vulnérabilité croissante. Nangambu ya molobeli basali, mbula matade sengeli koko kisaba engagement na ye. Tout ça, ce sont des discours creux par rapport à la République démocratique du Congo. Tout ce qu'on dit, les beaux discours qu'on peut faire, c'est pour distraire l'opinion. En République démocratique du Congo, on ne peut même pas parler de la promotion d'emploi, même du travail décent. Non, c'est une honte. Moko Yabakambi Yabasali na INPP a béni basali école Congo démocratique ya kosala mosala na bolingo pe boyebi pona lokumu ya mboka. To sala mosala mutu nyonso esika nyonso azali ayeba kosala mosala na lolenge esengeli pour que mboka na biso ekende liboso. To sengeli tozala na bolingo to yeba musala otozo sala to salango po na biso moko te to sala po na lokumu ya mboka kotombola mosala ya malamu na mokili o ezali kobongwana nde thème international ya mokolo mosala pona mobu 2024 oyo tolobi Tibokoyoka. Totikala na oetali célébration ya journée ya le 1er mai na ngambo ya tuka ya Nord Kivu basali babengi mbula matadi ya kokoba na effort na tina ya kozongisa kimia pe kosukisa bitumba o ezali ko impacter mabe makasi secteur ya musala. Bitumba na eteni ya esekolo Congo démocratique mingi penza na Nord Kivu ezali ko bebisa secteur ya travail na eteni wana ya mboka. Mercredi 1er mai, Nalibakou y a beaucoup de journée internationale de travail, ba syndicaliste y a ba entreprise y a l'état peu privé, ba sengimbula matadi ya koba kisabokasi pour la kosu ki sabitumba Rwanda des alliés kobondiseko le Congo démocratique. Na kombo ya mbula matadi, vice-gouverneur policier général Romial de Lupopo a bengi basali nyonso akopesa maboko na mbula matadi na bitumba oyo. À l'occasion de chaque 1er mai de chaque année, et particulièrement l'occasion de ce 1er mai, nous avons consenti à venir fêter cette fête que tout le monde entier appelle la fête du travail. Et suivant tous les discours de celles et ceux qui devaient passer devant la population pour parler, nous avons compris qu'il y a un certain nombre de problèmes. C'est vrai que c'est une fête, mais la fête n'est pas en apothéose, d'autant plus que les conditions de travail ou d'autres conditions ne sont pas réunies. On argue beaucoup de problèmes dans le sens où les salaires ne sont pas payés, mais surtout, on revient surtout sur la guerre qui a détruit tout le tissu économique, la guerre qui a freiné l'évolution des entreprises, la guerre qui a amené pratiquement tous les maux. Alors, à mon tour, en tant qu'autorité politico-administrative, suivant par là l'exemple du chef de l'État et du gouvernement national, je me suis résolu à encourager mon peuple, la population du Nord Kivu, à travailler davantage. Il n'y a rien pour rien. Et c'est toujours en travaillant qu'on arrive à quelque chose. Journée internationale ya Mosala, na école Congo démocratique, ezali célébré na thème Kimia Pebokengi, Mambi ya Mutuya pour na bofulu ki ya Mosala. Tolobi Tibokoyoka. Nalibaku ya mokolo ya mosala ba mama basali mimbongo babengi basi nyonso ya komikotisa na misala pona kusunga mabota na bango atako kokoso ezali na mboka kasi ezali mutu ya makasi. Mosala epesaka bofuluki pe na mosala nde okozwa baloba maloba o ezali kochama na misala butu pe moi na ba mama ebele ngumba mokonzi Kinshasa pona kopesa maboko na mabota na bango ebika malamu. Na libaku ya le 1er mai, mokolo ya mosala, ba mama mimbongo oyo babengi basi nyonso na mosala. Eloko na koyi kotalisa na bandeko na ngai, ba mama lokola ngai, me mata bano toboti, ya motu ezaka komipesa na koluka. Ata tozolela pasi tozinga maboko te. Po ata pasi ezali ozingi maboko kozwa te. Mais to bunda kaka nzambe moko yebi. Ba mama baza na bandako bavandi.
babima pe na nzela bayeba ndenge ya koteka mpona komisunga na bana soki ovandi kaka pamba ozeli mobali ya mobali eza pasi mpo akobima na ntongo azoki na poko eloko te soki yo mama mpe ozoteka ozodebrie bana bakozanga ya kolia te bakozanga ya komela te kasi ya pasi ezali ete ata détermination pe volonté ya bamama mimbongo oyo musala na mboka Congo démocratique ezali kotambola malamu te talantina babengi mbula matadi ya kokota social ya peuple congolais nga nazopesa gouvernement mpenza asunga biso na biso bama tozoteka pesa kotekela malongo eza te balukela biso solution yango ke tomona ndenge ya kovivre na bana dolari na biso ekita gouvernement ayokela biso mawa toza bama tozosufrir na bana na bandako tozosufrir toza na pasi toza mpenza na pasi donc bakanisela biso mpenza na ngambo wana social mpenza evanda kolia na komela ya bato ezala mpenza donc ezala mpenza normal puisque via moto ezali kolia na komela makambo so ekolanda nsima toza na pasi makasi mbula matadi ekolo RDC abengami ya kobongisa politike ya entrepreneuria na mboka mpo ete population amona misala na ye kokende liboso na lolenge wana nde akopesa maboko na bofuluki ya ekonomi tolobi Thibaut Koyoka. Na Dar es Salaam wapi azali ko participer na liangani ya ba ministre ya bikolo membre ya EAC ministre ya intérieur pe sécurité Peter Kazadi ayebina kotalisa pasi ba Congo démocratique bazali ko bika na ngambu ya est kolandisama na guerre d'agression ya Rwanda. Na bofungwami ya liangani ya baministre bikolo ya EAC ezali kolengela na Dar es Salaam na Tanzanie vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Peter Kazadi mojalisi ya mbula matadi ekolo Congo démocratique a rappelé makambo ya somo pe ya pasi ezali koleka na est ekolo Congo démocratique pona Peter Kazadi kimia kozanga bokenge ezalaka te atako ekolo Congo démocratique esengeli kobika lotomo na bavoisin na ye nyonso ezala baye bazali kobundisa ye ezali Angelina Teni ministre ya intérieur ya Soudan du Sud nde akambaki mululu ya bofungwami oyo tolobi Thibaut Koyoka. Bakinois basengi na mokonzi ya sika engumba mokonzi Kinshasa ya koyanola na maetungisaka bango mikolo nyonso ndakisa likambo ya transport na kobongisaka banzela bafulu pe insécurité na nzela ya kuluna. Boponami ya Daniel Bumba Lubaki na mutu engumba mokonzi Kinshasa ya mami malamu na bakinois kasi kotala bakokoso o ezali kotungisa bomoi na bangwa mikolo nyonso bana yakina basengi na gouverneur ya sika atala likambo ya banzela pe transport o ekoma kopesa mutu pasi pona ngai ne moyo lokali busu salite eleki mingi na Kinshasa Kinshasa koyi musoto toyeba Kinshasa boyete kini la belle comme kini la poubelle asa takeli busu na propriété ya Kinshasa na makamba kuna peleki tosengi na gouverneur na biso ya sika excellence Daniel Bumba a meka kozongisa elamba ya kala donc salite l'équipe papa salite l'équipe embouteillage osalema parce que nzela eza malamu te mabulu eleki nzela pe ya koleka ya malamu lisusu eza te vraiment tosengi pe atala kote wana prix ya transport pe ezoyebana te na ntongo prix mosusu na poka mosusu gouverneur tozalaki na ye ancien gouverneur comme Gentini Ngobela tala ndenge atiki ville na biso ya Kinshasa salite fulu en tout cas kuluna makambo eza ebele ya koloba te mais lokola ye azwi chance toyebi ki aza kinois aza congolais ayebana kobongisela biso mboka na biso ayebana kobongisela biso ville na biso ya Kinshasa. Daniel Bumba Lubaki abengami akosala pona intérêt ya population kasi ya parti politique na libota na ye moko te. Kinshasa vraiment eza kopole bebi te me polinde topesa ye chance mais loka moko na lingaki na lobezaka ke ba parti politique bazotika te bato na bango baotya libre basala misala bakomande bango makasi eloko kobango nazobanga peut-être akoki koéchouer parce parti kokomande ke asala musala po ye soki bakomande ye pa omonaka seka eza intérêt ya moto na moto komona pe akoéchouer pe. Elongo na vice-gouverneur Edi Yeli gouverneur ya Kinshasa Daniel Bumba aponamaki na 37 voix mosika liboso ya adversaire na ye nyonso tolobi Thibaut Koyoka. Na quartier Badarade na commune ya Nsele population ezali kobika na bobangi kolandisama na érosion o ekomi komema bandaku ba école pe ba église talantina basengi bakonzi ya mboka batala na ngamu na bango. Kolala kolamuka quartier Badarade na commune ya Nsele nyonso ekomi kokende na libengi oyo ekabola quartier na biteni mibale awa kokatisa na ngambu mususu
ezalaka bwale pona bandeko babikaka na iteni oyo ya Kinshasa kotala eta ya pont esungaka batu bamapango ebele si ezinda pe ba ekole ezwami nzinga ndakisa epe mwela pe institut CCPza ezali mosika te ya kokwea na libengi oyo na pasi na motema balakisi pe bayekoli basengi implication ya bakonzi ya l'État po ete solution ezwama na lombango pamba te ba effort nyonso basali esimbi te. Et que nous égorgeons aussi dans ces écoles, il y a peut-être, nous diminuons maintenant le taux de Koulouna. Nous demandons au chef de l'État de s'impliquer dans cette situation. Nous avions essayé de s'impliquer, mettre des sacs, ça n'a pas tenu. Alors nous vous demandons de pouvoir nous aider. Kota la bois les populations ya quartier Badarade Bazali Kobika, chef du quartier adjoint à Sengi Mokonzi Mboka, ata la peine ngambo oya capitale. Nous avons vraiment des difficultés ma casse na quartier oyo. Tozo senga na chef de l'État, tozo senga na bakonzi. Bameka ko sunga biso. Ndenge basunga ki batu ya terre jaune, nde bazo sunga batu ya BAT. Bata la kana biso ala badara. Tozo sali pe ba rapport niveau bakonzi biso likolo. Tozo mo la solution te. Tozo senga na chef de l'État ayoke la biso mawa ana quartier biso badara toza pena na passe bato bazana badara baza banyama te papa toza na bana bakenda ba classe na ndenga boy mwana soki akwei soki mwana akwei na libenga boy ubie muninga tindiki ezaka deka bo mati boy babenga bo kiti boy babenga tokosuka wapi toza na bana mike mwana ko ngulu manga alongwe ngana zo lamba na sala musala oyeko trouver mwana kuna awa likama ya liwana no comité ebongi koyanola na bosenga ya population ya quartier Badarade o bazali konyokwama tolobi tibo koyoka balabala kabinda ebebi makasi koleka pekino lelo e yano moko te ezali kozwama na ngambu ya mbula matadi nzoka pona population soki kabinda ekomi na eta mabe ezali kolandisama na négligence ya bakonzi na molongo ya babalabala ebebi na ingumba mokonzi Kinshasa kabinda pe ezali na kati nzela ya mutuya oyo ekatisi ba commune misatu Lingwala Kinshasa pe Barumbu ekomi na eta ya mabe makasi ndakisa awa na bokutani na yango na plateau nzela ebukana pe libulu munene salema oyo etondi mai lolenge mituka eleka malamu ezali te na oyo esika kaka mituka minene pe ba 4x4 nde ekoki koleka kasi misusu te talantina ba voiture pe ba bus na esika ezinda ekoma ko devie na balabala plateau pona bandeko babika kanzinga ya balabala kabinda libulu oyo ekomi munene pona négligence ya bakonzi sur le tale place wana babongisa l'année passée bache déjà ba béton muke kaka boye et bandiko kubukana fare ba anticiper nde c'était programme même ya 10 qui estima walinga kesila c'est-à-dire que bazotika pour que ba justifier ba millions oyo bato bazwaka 1 million 3 millions et pourtant ils ont place moko boy même avec 3-4 000 dollars place ici ba marché bazopesa na bato moko oyo bana compétence ya kosala misala ote comment est-il possible que bozo sala misala nzela o ba otobongisa ngo kalaté awa mais ebebi où sont des gens qui sont censés ya kosala makambo oyo siko bazozela nini nzele koma à quel niveau pourvu que babongisa olumande sili otiki Kinshasa boye na soni na mawa na ba pays mususu ke mona ba biloko faut que na ba bali mais à plein centre ville tango bilanda tikimbo kobeba ya balabala kabinda ebebisi pe mimbongo ya ba mama ebele lokola bateki ya mapa oyo ba activité na bango ezali lisusu kotambola malamu te tande to la isa ba map eza ya kolala moye eza te kabinda pese okiozala boye kabinda route principale pese okiozala boye bakosibata makambo to eza politique te ni te tango kabinda ezalaka boye te tandenge totieti mabana bakoni mpona koluka toluka ta ne fiske bakria bakota basombela biso mapa babongisela biso kabinda ezonga ndenge ezalaka na tango ya kabila balabala kabinda ebukani na biteni ebele liboso ya Pain Victoire na ngambu ya commune ya Lingwala na bokutani na yango na balabala plateau na commune ya Kinshasa pe bisika mosusu likambo oyo esengeli na solution pamba te kabinda ezali nzela ya mutuya mingi pona bakinois tolobi tiboko yoka Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
awa nde Kin Live soki tozalaki na sengo kopresente bino yango na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra ezalaki Guindo Mbele botikala na kimia na mabota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.